Alléluia. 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 Que tu as mis dans mon cœur. Alléluia. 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 Redirai encore. Alléluia. Que pour moi Jésus est mort. Alléluia. Voilà pourquoi je t'adore. Alléluia. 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 Tu étais de moi. Alléluia. Que ma vie soit une fleur. Alléluia. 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 Loué Dieu des cieux. Alléluia, loué tous nom de Dieu. Alléluia. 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 Loué Dieu du haut des cieux, tokumisa nzambe mokeli ya likolo pe na se, tokumisa nzambe oyo avandi na kiti na bokonzi na ye, tokumisa l'agneau de Dieu, le roi des rois, le seigneur des seigneurs, tokumisa Jésus-Christ de Nazareth, nzambe na bomoi pe na nguya nyonso. Wana tokolue ye, tokobenir ye, tokoreconnaître monene na ye, Yesu azali nzambe kati na biso. Tobani kobondela mpona kopambola présence na nzambe kati na bomoi na biso. Éternel notre Dieu, le Dieu vivant, le Dieu tout-puissant, Seigneur Jésus, tu es loué yo, tu es exalté yo, tu es glorifié comme bon yo.
Notre Seigneur et Sauveur, Papa, toye liboso na yo po ete yo ozali nzambe na bomoi. Nzambe na nguya nyonso oyo avandi na kiti na bokonzi. L'Éternel des armées, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, que ton nom soit sanctifié, que ton nom soit élevé, que ton nom soit glorifié, que ton nom soit béni. Yesu ozali nzambe na bikamwa, nzambe na nguya nyonso, Papa na lola tokumisi yo, tokumisi kombo na yo, mokonzi topamboli yo. Oza malamu Yahweh, oza bikamwa Seigneur Jésus, na nyonso oza kosala kati na biso na mabota na biso, toloba nini Papa, tolobi merci. Merci Seigneur Jésus. Pour la fidélité na yo kati na biso. Merci Seigneur Jésus pour na bolamu nyonso talisi biso na mokolo ya lelo. Merci mon Dieu mon roi pour na pema ya ofele, pour na grâce et faveur na yo nzambe kati na biso. Yango na toye ko louer yo, toye ko élever yo, toye ko glorifier yo. Seigneur Jésus Christ, kombo na yo ezala sanctifié, kombo na yo ezala glorifié. Papa pambolama na yo libela na libela. Nzambo ya batelaka, nzambo ya zo sécuriser ba âme na biso, bandako na biso mabota na biso, le prince de paix, le seigneur des seigneurs. Yesu tokozongisela yo nini osali ya mingi kati na biso. Nyonso tomoni te kasi toyebi ete osali ya minene Papa. Topesi yo merci, tokumisi yo, tokumisi kombo na yo, topamboli yo, kumisama na yo, l'agneau immolé, le roi des rois, le seigneur des seigneurs. Na kombo na yo toza kobika, na kombo na yo toza na assurance, na kombo na yo toza balongi. Seigneur Jésus, pambolama na yo, zambe na bikamwa tokumisi yo na circonstance Seigneur. Tokumisi yo pona ta malamu oyo accordé biso toza na présence na yo. Merci l'agneau de Dieu, merci le tout-puissant pour na nyonso sali pe okosali la biso. Merci Seigneur Jésus pour na présence na yo kati na biso. Merci mon Dieu mon roi pour na fidélité na yo, na miséricorde na compassion na yo kati na bomoi na biso. Merci le tout-puissant, merci le saint des saints, merci le fils de Dieu vivant. Yahweh tokumisi pe topamboli yo. Merci Seigneur Jésus. Tobani ko recommander nyonso na maboko ya Seigneur Jésus. Du début à la fin, Yesu azala nzambe kati na biso. Tozo recommander bandako na biso, tozo recommander bomoi na biso, bandeko na biso na maboko ya nzambe na bomoi. Tozo yebisa Seigneur yo ndo ozali alpha pe omega. Du début à la fin, otambusa biso na puissance ya molimo santu na yo. Éternel notre Dieu, Zambe na bomo epe na nguya nyos, Papa yo ozali alpha, ozali omega, le commencement et la fin. Seigneur Jésus-Christ, mosusu te bobele yo, biso to reconnaître yo, to ye epai na yo, to sengi nzambe, ete ozala nzambe kati na biso. Yesu régner kati na biso, o contrôler pe o diriger, e bandeleki yo na suka ya programme oyo, to recommander yango kati na maboko na yo. Papa, totiki bomoi na biso na maboko na yo, totiki bandako na biso na maboko na yo, totiki ba famille na biso na maboko na yo. Nzambe mokele ya likolo pe na se, le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, zala nzambe na biso. O régner kati na biso, o lobela moko na moko, orienter biso Seigneur Jésus, o monisa biso nguya na yo. Papa na lola to ekomi kaba na maboko na yo, to dédier ba vie na biso na maboko na yo, to pesi milimo na biso na maboko na yo, toza na assurance ete yo oza kati na biso, car tu avais promis, là où 2 ou 3 s'ensemble à mon nom, je suis au milieu d'eux. Mokonzi to sengi règne na yo kati na biso, to sengi domination na yo kati na biso, to sengi grâce na yo, faveur na yo nzambe kati na biso, e bandeleki yo na suka Seigneur, yo za na biso, yo sala binene kati na biso, na recommande mabota nyos kati na maboko na yo, na recommande milimo nyos kati na maboko na yo. Oza nzambe, o régner, o contrôler, pe o diriger biso. Puissance a molimo santu na yo Seigneur, ezala kati na biso. Nguya molimo santu na yo Seigneur,
ezala kati na biso. Règne comme roi des rois, règne comme souverain, règne comme le Dieu vivant, règne comme le Dieu tout-puissant. Jésus-Christ règne au milieu de nous. Règne, mon Dieu, mon roi. Molimo na yo kamba biso, molimo na yo orienté biso, molimo na yo enseigné biso. Na kombo na Yesu Christ wa Nazareth, totiki nyonso na maboko na yo Saint-Esprit, Esprit supérieur de l'Éternel, molimo mo santo na Nzambe, to sengi yonde, au dominer, au contrôler, peut au diriger biso. Merci Saint-Esprit de Dieu. Merci Esprit supérieur de l'Éternel. Merci molimo mo santo na Nzambe. Yaka otambusa biso, o intercéder na place na biso. Merci Saint-Esprit de Dieu. Amen. Bible le bin Psaume 68 verset 1 à 2. La Bible déclare dans verset 2, Dieu s'élève, ses ennemis se dispersent et ses adversaires fuient devant sa face. Dieu s'élève, ses ennemis se dispersent et ses adversaires fuient devant sa face. Nzamba telemi, Nzamba telemaka, tangu Nzamba telemaka, banguna na ye bapanzanaka. Tangu Nzamba telemaka, ba adversaire bakimaka na présence na ye. Oh, belela Jésus-Christ de Nazareth. Belela Jésus-Christ de Nazareth. Yebisa éternel mon Dieu. Jésus-Christ le Fils de Dieu. Lève-toi, lève-toi, lève-toi. Mon Dieu, mon roi. Naeko invoquer yo, naeko belela yo. Okita, ozala kati na biso. Bible bitangu yo telemaka, banguna bakimaka. Seigneur Jésus telema. Telema banguna nyos bapanzana. Telema milimo mabe nyos epanzana. Telema ba adversaire nyos bakima na présence na yo. Banda ko invoquer présence ya Jésus. Banda ko invoquer présence ya Jésus. Banda ko invoquer présence ya Jésus. Yebise Seigneur Jésus to eko lukayo. To eko belela yo. Yaka ozala présent kati na biso. Yaka o se lever kati na biso. Yaka o se manifester kati na biso. Tobeleli yo, notre roi, notre Seigneur. Les souverains sacrificateurs, tozako invoquer yo, tozako senga présence na yo, viens au milieu de nous. Lève-toi Seigneur Jésus, lève-toi mon Dieu mon roi, mon konzi telema, milimo mabenios, oye telemela kibiso, e panzana, telema, banguna na biso, ba panzana. Telema, ba nyonso ba yaki po ba combattre biso physique et comme spirituel, ba disperser. Telema Seigneur Jésus. Bien-aimé, toyebite nini oyo koyo ko entourer biso. Ba ennemi ba koyo ko zana physique et comme na spirituel. Ba koyo ko empêcher yo obondela, ba koyo ko mema distraction, lourdeur, divagation des pensées. Satan notre ennemi a koyo ko se lever na temps o ya prière. Pona ko intercaler, pona ko bloquer ba prière, ba réponse na biso. Pour combattre biso ete to gêner te to prier te ko kotsa biso na distraction. Bondela Nzambe alol. Yebise Seigneur Jésus-Christ, ngana invoquer yo. Bible bengyo le feu dévorant. Bible bengyo le lion de la tribu de Juda. Bible bengyo le tout-puissant, le Dieu terrible. Na sengi Seigneur, o se présenter. Na kati na programme oy, na butu na lelo. Lève-toi Seigneur, comme David t'a invoqué. Alors Dieu se lève, ses ennemis se dispersent. Papa tellement, milimo mabe news, ba esprit à contrôle, ba esprit à famille, ba esprit à territoire, ba esprit impur, Satan et ses démons, ba disperser au nom de Jésus, ba disperser au nom de Jésus, ba disperser au nom de Jésus, milimo mabe news, oyo etelemi, de près ou de loin, pour na combattre biso, pour na intercaler, ba disperser maintenant au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, ba panzana na kombo na Yesu, adversaire nyons, physique comme spirituel, o akoya, pour na ko attaquer santé, ko attaquer vie, ko attaquer ban, ko attaquer ndaku, na kombo na Yesu Christ de Nazareth, babanda ko fuir devant la face de l'Éternel, au nom de Jésus, babanda ko fuir devant la face de l'Éternel, au nom de Jésus, ba panzana, bisika nyonso bazako sangana, ba panzana, nesika nyonso bantura kibiso, na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Esprit supérieur de l'Éternel, molimo mo santo na Nzambe,
tobeleli yo, tosengi présence na yo, yaka o dominer. Bible bengi yo esprit supérieur, o dominaka likolo ya milimo nyonso, yaka Saint-Esprit de Dieu, yaka o glorifier le nom de Jésus, yaka o kitisanguya na yo kati na biso, yaka molimo mosantu, opesa biso sagesse et discernement, yaka Saint-Esprit de Dieu, toyebi kosenga te, toyebi kobondela te, yaka o intercéder pour na ngai, o intercéder pour na libota na ngai, molimo mosantu na nzambe, nasengi présence na yo, moninga malamu, yaka o soutenir biso, na kombo na Yesu Christ wa Nazareth, tosengi lisungi ya Saint-Esprit de Dieu, tosengi force et puissance ya molimo mosantu na nzambe, nguya na nzambe ekita kati na biso, tozala kati na nguya ya molimo mosantu na nzambe. Merci Seigneur Jésus, merci le roi des rois, merci le Dieu tout-puissant. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Tobandi ko recommander bandako na biso na maboko ya Nzambe, bisika oyo oza kobondela, na bato nyonso baza na kati ya ndako, tika nyonso na maboko ya Seigneur Jésus. Yebisa ye papa, natiki ndako na nga na maboko na yo, natiki esika oyo naza ko invoke kombo na yo Nzambe na maboko na yo. Mon Dieu, mon roi, natiki ndako na ngai, moto nyonso aza na kati na ndako, na contrôle na yo. Yesu yo ndo reni et bandeliki onasuk. Éternel notre Dieu, le Dieu vivant, le Dieu tout-puissant, totiki bandako na biso, ba demeure na biso, territoire nyons, o toza ko invoke na maboko na yo. Yo ozali Nzambe, olobi ete ozali Nzambe, oya kela likolo pela se, mabele ezali ya yo, likolo ezali ya yo. Seigneur Jésus-Christ, zwa contrôle ya bandako na biso, zwa contrôle ya ba immeuble, zwa contrôle ya espace nyons, o biso toza ko invoke kombo na yo. Yawe Nzambe na nguya nyonso pe na bikamu, makila na yo papa, efinika biso, e protéger biso, e sécuriser biso, na kombo na Yesu Christ wa Nazareth obondeli. Merci Seigneur Jésus, merci le Fils de Dieu vivant, merci le Tout-Puissant. Amen. Tozi ba Bible na biso na livre ya Deutéronome chapitre 4. Deutéronome chapitre 4, na verset 27, pardon, tina 31. Deutéronome chapitre 4, na verset 27, tina 31. La Bible déclare: L'Éternel vous dispersera parmi le peuple, et vous ne resterez qu'un petit nombre au milieu des nations où l'Éternel vous amènera. Et là, vous servirez des dieux ouvrages, des mains d'hommes, du bois et de la pierre, qui ne peuvent ni voir, ni entendre, ni manger, ni sentir. C'est de là aussi que tu chercheras l'Éternel ton Dieu et que tu le trouveras. Si tu le cherches de tout ton cœur et de toute ton âme, au sein de la détresse, toutes ces choses t'arriveront. Alors, dans la suite des temps, tu retourneras à l'Éternel ton Dieu et tu écouteras sa voix. Car l'Éternel ton Dieu est un Dieu de miséricorde, qui ne t'abandonnera point et ne te détruira point. Il n'oubliera pas l'alliance de tes pères qu'il leur a juré. Parole du Seigneur. Totangi na Deutéronome chapitre 4, na verset 27 jusqu'à 31. Awa Moïse nde azoyebisa peuple na Israël. Moïse azoyebisa bana na Nzambe. Alobi parce que bana na Nzambe babandaki kotosa Nzambe, après ba désobéir, après ba kotambola malamu, après ba kotosa te. Moïse abandi kotalisa bango. Alobi Nzambe abimisi bino na Egypte. Amemi bino kino na esika oyo, asaleli bino makambo minene ba miracle. Bokomi pembeni bokene kokota na terre promise. Mais Nzambe oyo apesaki bino mibeko ya kotambola malamu liboso na ye. Alobaki soki botosi maloba na ye, bokozala peuple saint, bokozala mise à part, bokozala ba sacrificateur na ye, bokozala élevé likolo ya ba nation nyonso, Nzambe akosala bino bolamu. Kasi bino soki bisika boza kokende, tango bokokoma na bamboka wana,
bokei kosambela banzambe mosusu nzambe akodisperse bino, nzambe akopanza bino. Tangu nzambe akokende kopanza bino bisika oyo bokokende boke kosambela banzamba bikeko, banzambe oyo basali na maboko na bato, banzambe oyo bayokaka te balobaka te. Tangu bokokota na kati ya bamakambo wana nyonso ekozala na mokolo kaka na kati ya batrouble na bino ya makambo wana bokokota na badetresse, bokokota na pasi, bokokota na makambo moko ekopesa bino pasi. C'est de là aussi que tu chercheras l'Éternel ton Dieu. Na kati ya batrouble na yo wana, na kati ya désobéissance wana, na kati ya esika oyo tombokeli nzambe oboyi paske lokola nakomi na poto, nasi nakomi na mboka na elaka, nasi na bali, nasi na boti, nasi nazwi musala, nazwi mukanda, nakomi na nga bien, en tout cas makambo nyonso eza bien, oboyi nzambe. Okoti banzela mususu, bandi kosala makambo mususu, bandi koservir d'autres dieux. Trouble kokomela yo alobi kati na makambo wana nde l'air yo koluka nzambe. Tu chercheras l'Éternel ton Dieu et que tu le trouveras si tu le cherches de tout ton cœur et de toute ton âme. Tangu conscience no ekotravaille olobi ete nga naza mwana nzambe, nakomi kosala makambo mpona nini, nakomi kosambela banzambe mosusu boye mpona nini. Tala lelo vi na ngai ekomi na batrouble, tala ndako na ngai eningani, ifo naluka nzambe na ngai wana. Alobi kaka na batrouble na tangu yo koluka sikoyo nzambe na motema na yo mobimba, de tout ton cœur, de toute ton âme, alobi tu le trouveras. Au sein de la détresse, toutes ces choses t'arriveront, alors dans la suite des temps, tu retourneras à l'Éternel ton Dieu. Okozongela nzambe na yo, okoluka e. Moïse ezalaki lokola azo prophétiser likolo na bango. Azoyebisa bango makambo ekokomela bino tango bokokende. Na mboka bozokende wana eza na badieux étrangers. Eza po yebaki déjà comportement ya batu oyo. Moindre erreur basilikaka, moindre erreur baboyi nzambe. Alobi esika bokokende, bokende kokutana na banzambe mosusu, bokoboya nzambe oyo abimisi bino asali bino bolamu. Tango bokokoma kuna mukolo bokomona ke pasi eleki bobeela nzambe na motema na bino mobimba, akoya akozongela bino, bozongeli ye. Tango makambo ekokomela bino bobeleli nzambe, nzambe wana akoizongela bino, nzambe wana akoyamba bino, nzambe wana akoyoka susu bavoi na bino. Alobi car l'Éternel ton Dieu est un Dieu de miséricorde, aza nzambe ya mawa. Tangu bokozongela ye akoyamba bino, akoabandone bino te, akodetruire bino te, akokanisa alliance na ye oye asalaki na batata na bino. Alliance wana asalaki yango na Abraham, na Isaac pe na Jacob. Alakaki bango alobi ete nakozala nzambe na bino pe nzambe ya bana na bino, nakoabandone bino te, nakodelese bango te. Ata basali mabe soki base retourner epai na nga na koriamba bango. Yango wana Moïse azo rappeler peuple. Lelo pe nzambe alola azoloba na yo na ngai. L'Éternel notre Dieu azotalisa biso, azakoloba na biso na mokili oyo tovandi tozali dispersé. Topanzani ndeko na kokozala na mboka boye musu wana aza boye musu wana aza boye. Me biso nyonso bisika tokei toye kokutana na makambo ndenge na ndenge, toye kokutana na bavi mosusu esali ete tokoti na badésordre, tokoti na makambo mosusu oyo ezoglorifie nzambe te. Me kati na biso tozo reconnaître ete tozali bana na nzambe. Esengeli na biso to se retirer toluka nzambe ya lola. Esengeli na biso toluka nzambe wana motema na biso mobimba papa. Tala lelo ba maladi bandi okota na bandako, tala bana na biso bakomi na trouble nzambe, tala mabale ekomi koningana. Yesu tala ba santé ezopesa malamu te, tala Seigneur mabota na biso ekomi na pasi. Nzambe na lola bato alobi ete na kati ya makambo nyonso tobeela ye. Retournez à l'Éternel. Tozonga epai ya mokeli, tozonga epai ya nzambe. Ata mabe ese kotaki, ata o vivre condamnation, ata o vivre makambo nyonso oyo ekomelaki yo, me nzambe ya lola akoabandone biso te. Yango wana tango tokoya koluka ye, tosengi miséricorde na ye akoyokela biso mawa. Tango tokoluka ye, tobeleli ye, akodetruire biso te, akotika biso te tokufa na pasi, akokanisa l'alliance
Oya Salaki. Jésus-Christ est envoyé à renouveler l'issous alliance wana. Nanzela ya kufa na ye, nanzela ya makila na ye. Tango nyonso tokobela le sang de Jésus tozozonga na alliance ya Abraham, ya Isaac pe ya Jacob. Nzamba kosala biso subolamu. Yango na yo nanga tozoluka Nzambe. Yango na yo nanga tozozonga na makolo na ye. Nzamba bengi biso. Apesaki biso si alobi ete bana nyonso ya liboso bazonga epai na ye. A racheter bango, a récupérer bango. Parce que tobungi, tobebi, makambo mabe ekomeli biso, pasi ekomeli biso. A part bana, makambo mususu ekomeli biso, oyo eza na promesse ya Nzambe te. Parce que tutosaki te, likambo moko esalamaki, bapara tosaki Nzambe te, basalelaki ba dieux étrangers, banzamba bikeko. Lelo vi na biso ekomi na pasi yango wana tokobelela Nzambe ya lola tokoluka ye alobi ete bokoluka ye na kati na ba problème na détresse wana akoyoka mingongo na bino akoyanola bino akokanisa alliance na ye pesa Nzambe ya lola merci Saint-Esprit de Dieu pona oyo pesi biso lelo. Merci Esprit supérieur de l'Éternel pour ete yo sondaka le rein le cœur. Merci Saint-Esprit de Dieu pour ete yo yebi nini oyo ezoleka na ndako ya moko na moko na vie ya moko na moko kati na biso. Merci Nzambe ya lola pour ete aussi kopesa biso message oyo tozonga liso na nzela na yo. Opesi biso assurance ete ozali notre papa, notre roi, notre Seigneur. Yahweh na pamboli yo pe na kumisio. Na pesi yo merci. Merci pour la promesse. Merci pour la parole. Merci Seigneur Jésus pour la fidélité na yo kati na biso. Merci le Dieu vivant. Merci le Dieu tout-puissant. Amen. Moïse alobi, c'est de là aussi que tu chercheras l'Éternel ton Dieu et que tu le trouveras si tu le cherches de tout ton cœur et de toute ton âme. Banda koyebisa Nzambe, papa, pasi eleki, détresse eleki, bitumba eleki, eza na ndaku, eza na santé, eza na musala, eza na nyonso. Seigneur Jésus nga na ye koluka yo. Mokonzi nga na ye koluka yo. Maloba na yo elobi ete soki toluki yo na motema na biso mobimba okomi monisama toko trouver yo. Seigneur Jésus-Christ nalingi na mona yo. Nalingi na yo kamongongo na yo. Jésus-Christ na ye ko invoke yo. Na ye ko belela yo. Yesu kati na détresse na ngai. Yano langa Nzambe. Yano langa Seigneur. Na ye ko invoke Nzambe mosusu te. Na ye ko invoke le Dieu de la Bible. Le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob. Le Dieu créateur du ciel et de la terre. Banda koyebisa Seigneur Jésus nga na ye koluka yo. Na ye koluka yo Nzambe okufelanga sur la croix de Golgotha. Oh pendant tant oyo nyonso ya jeûne prière. Kilonga na kokende la retraite Seigneur. Na ye koluka na motema langa mobimba. De tout ton cœur, de toute ton âme, belela Nzambe. Yebisa ye nazana papa mosusu te, nazana pi mosusu te, nazana médecin mosusu te, nazana avocat mosusu te, nazana Nzambe mosusu te. Bible lobi ete na kati na makambo nyonso ekokomela biso soki toluki yo yo koyanola biso yo komimonisama Yawe na ekobelela yo na ekobelela yo Seigneur pour na vie ya libota na ngai na ekobelela yo Seigneur pour na vie ya mariage na ngai na ekobelela yo Seigneur pour na famille na ngai na ekobelela yo banda ko invoquer Jésus yebisa ye Seigneur nga na ekoluka yo mimonisama papa mimonisama na ndaku na ngai mimonisama mon Dieu mon roi na motema na nga mobimba naza na posa na yo Jésus naza na posa na yo éternel mon Dieu naza na posa ya présence na yo na bomoi na ngai oza Nzambe oyo kaka yanola ngai Seigneur yanola ngai Nzambe ekokota ngai kobima nga papa na malolenge na yaki te Seigneur Jésus écoute ma voix mon Dieu mon roi exauce ma prière Jésus-Christ de Nazareth manifeste-toi dans ma vie manifeste-toi Seigneur Jésus quand il a détresse na belle
Lio. Olobi, invoque-moi le jour de ta détresse. Je te délivrerai et tu me glorifieras. Seigneur, na belle Lio. O délivre ngai. O délivre ndaku na ngai. Na kati na détresse. Na belle Lio. O délivre bana na ngai. O délivre biso. Na bamboka o to panzani. Na bamboka o ya mupaya. Yesu na sengi o kango la ngai. Tala ndenge to komi disperse. Bana ba panzani. Mibali ba panzani. Bandako e panzani. Ba famille e panzani. Oh Seigneur Jésus. Na belle Lio zambe na bikamu. Na belle Lio l'éternel mon Dieu. Na zongi epai na yo. Oh zambo ya kelabiso. Zonga epai ya l'éternel des armées. Moïse alobi boko kende pa banzambe mosusu. Boko kuta na banzambo balobaka te, banzamba bikeko boko servir bango, mais na kati na pasi na bino. Na kati na makambo banzambe wana baoza na solution te. Bozongela nzambe onabino, le Dieu véritable. Bozongela l'éternel, votre Dieu. Bolukaye na motema mobimba koyano la bino. Yebisa Seigneur Jésus to mema ki ba vi na biso lolenge to lingaki. To tambusa ki bandaku na biso lolenge to lingaki. O to kota ki na gauche na droite. To tosa ki maloba ya batu. To tosa ki influence ya mokili. To salaki o ba papa na biso ba salaki. To servaki d'autres dieux. Kasi lelo to komi na trouble nzambe. Lelo to komi dispersé. Pile me tala ndenge ba famille eza dispersé. Tala ndenge ba ndako ezo panzana. Tala ndenge bana bazo beba. Tala ndenge ba santé batu bazo kufa lokola banyama. Tala ndenge passe koti na communauté. Tala ndenge passe ezo kota na ba famille. Boni bazolela. Boni bazola la pongite. Boni bazala ba coma, bazala ba hôpitaux. Boni bazala ba prison physique comme spirituelle. Boni bazala drogue. Boni bazala ba masanga. Boni basi bakangi bango na bakisi. Boni lele la nzambe. Yebisa kati na détresse na ngai Jésus. Na bele liyo. Kati na pasi ya libota na ngai. Na bele liyo. Zambe ya lola ya nola ngai. Kotika ngai boete mokonzi. Kotika ngai te zambe. Tala vie ya bana na ngai. Tala ndenge pasi koti. Tala ndenge trouble koti. Tala ndenge malade koti. Tala malédiction ndenge zo rongé. Je t'invoque l'éternel mon Dieu. Le Dieu d'alliance. Le Dieu créateur du ciel et de la terre. Le Dieu vivant, le Dieu réel. Jésus-Christ est l'agneau de Dieu. Jésus-Christ est le sauveur du monde. Na bele liyo, o sauver ndaku nangai, o sauver ame nangai, o sauver esprit nangai, o sauver baleki nangai, o sauver bandeko nangai, o sauver peuple na yo. O Yesu to évoqué yo. Imonisa ma Seigneur. Ne garde pas silence, mon Dieu. Yano la biso. Bible dit au sein de la détresse, de ta détresse, toutes ces choses t'arriveront. Alors, dans la suite de temps, tu retourneras à l'Éternel ton Dieu et tu écouteras sa voix. Retourne à l'Éternel ton Dieu. Tozongela nzambe ya solo. Tozongela bolingo la biso epai na nzambe. Tozongela nzambe oyo tobanda kobelela en Afrique. Le Dieu vivant na tango tozalaki na eloko te ozoluka nzambe na motema no mobimba. Tozongela l'Éternel notre Dieu. Alobi na motema na yo mobimba zongela nzambe. Yoka mongongo na yebisa ye papa na zongi. Na zongi na se ya trône ya grâce na yo. Na zongi na présence na yo. Esika nyonso ame na ngai ekomaki mosika na yo. Makanisi na ngai ekomaki mosika na yo. Esika nyonso ngai na abandonaki yo nzambe. Na yo kaka lisusu ma principe na yo te. Na yo kaka lisusu maloba na yo te lelo na zongi Seigneur. Na zongi na makolo na yo. Na zongi na présence na yo. Lobela ngai Seigneur Jésus. Lobela ngai mon Dieu mon roi. Oh, guide ma vie, oriente-moi, dirige mon âme, dirige ma maison, dirige ma famille. Éternel mon Dieu, mon roi, dirige vie nangai, yabana nangai, elibota nangai, na zongeli yo mokonzi, na memi libota nangai epai na yo, na memi vie na mobali nangai epai na yo, na memi vie ya bandeko nangai epai na yo. Seigneur, lobela biso. Zala conseiller na biso. Mongongo na yo nzambe eyoka na kati na mitema na biso. Merci Seigneur Jésus. Merci le roi des rois. Amen.
Moïse alobi na bango, car l'Éternel ton Dieu est un Dieu de miséricorde, qui ne t'abandonnera point et ne te détruira point. Parce que Nzambe abandonnaka, soki okomi mabe Nzambe atiki yo. Soki okomi mabe leki Nzambe akoboma yo, akodétruire yo. Bandoki te Nzambe ye moko adétruisaka frappaka. Alobi o nazobenga ye ndenge nyonso azolinga koyoka te, bima na vie wana azolinga koyoka te, Nzambe akoki kodétruire santé, akoki kodétruire mariage, akoki kodétruire finance na yo, akoki kodétruire yo alongoli yo meme na mokili. Moïse alobi, car l'Éternel ton Dieu est un Dieu de miséricorde, qui ne t'abandonnera point et ne te détruira point. Il n'oubliera pas l'alliance de tes pères qu'il leur a juré. Banda kosenga miséricorde ya Nzambe. Banda kosenga miséricorde ya Nzambe na lola. Banda kosenga miséricorde ya Nzambe mokeli ya likolo pe na se. Banda kosenga miséricorde pona yo, pona libota, pona ndaku mobimba. Banda kosenga miséricorde ya Seigneur Jésus. Yesu yoka biso mawa. Mokonzi na bikamwa yokela biso mawa. Le Dieu créateur du ciel et de la terre yokela biso mawa. Jésus-Christ l'agneau immolé yokela biso mawa. Bible lobi ete yo ozali le Dieu compatissant, le Dieu miséricordieux, le Dieu d'amour, le Dieu de paix. Seigneur Jésus, te reconnaître ma belle abisso, te reconnaître ma rère, ma faute, ma péché, ton salaki, te reconnaître désobéissance, Nzambe liboso na yo, te reconnaître ton servant qui d'autres dieux, to koma ki mosika na yo Nzambe, yango to zongi na makolo na yo. Bible bengi yo le Dieu miséricordieux. Seigneur Jésus, yo kela biso mawa, yo kama pona ban, yo kama pona bandaku, yo kama pona ba famille. Yesu tala ba ame na yo ezo kufa, tala peuple na yo ba komi ko kufa. Mokonzi yo kela biso mawa, miséricorde na yo Seigneur, ekita na mabota nyos, miséricorde na yo Seigneur, ekita na peuple nyos, miséricorde na yo Seigneur, ekita na bana nyos. Seigneur Jésus yo kamawa, kotika biso te papa, yo kela biso mawa, mawa na yo Seigneur, ekita likolo na biso, mawa na yo Seigneur, bonde la senga miséricorde ya Nzambe. Alobi ete aza le Dieu miséricordieux, ako abandonné yo te, yebisa Nzambe kotika ngai te. Ne m'abandonne pas mon Dieu mon roi. Seigneur, soki yo tiki nga monguna ako récupérer bana na ngai, ako récupérer santé na ngai, ako récupérer vie na biso, ako détruire biso. Jésus-Christ ne m'abandonne pas, ne me délaisse pas. Seigneur Jésus-Christ, souviens-toi, souviens-toi des lèvres de la croix, souviens-toi de ton alliance, souviens-toi Seigneur Jésus, kanisa, kanisa bilaka na yo, kanisa alliance osalaki na Abraham, na Isaac et na Jacob, olobaki oko abandonner biso te, oko détruire biso te, mokonzi kotika ngai te, ko détruire bana na ngai te, ko détruire ndako na ngai te, ko détruire bandeko na ngai te, yokela biso mawa, senga miséricorde ya Nzambe. Okoki koyeba te nini ezoleka na kati ya libota. Nani asa bani ko servir d'autres dieux. Yo koyi kozala malamu ozo servir d'autres dieux. Ozo sambela Nzambe mokili ya likolo pe na se. Me kozala mosusu deja ya asa kota na nzela ya d'autres dieux. Ete Nzambe azomona nde famille wana mobimba. Azomona nde bato nyonso akoyi ko détruire. Ekozala esengo te omona Nzambe détruire ndeko na yo. Ekozala esengo te omona Nzambe bani ko détruire bana na yo. Ekozala esengo te omona Nzambe détruire baleki na yo, bandeko na yo, mobali na yo. Okomona malamu te soki Nzambe bani ko détruire misala na yo. Yebisa Nzambe Seigneur Jésus yo kamawa, ko détruire bisote, ko abandonner bisote, le fils de Dieu vivant, ko détruire bisote, ko abandonner bisote, kanisa, kanisa l'œuvre de la croix, kanisa bolamu na yo, kanisa bolingo na yo, Seigneur Jésus-Christ, Bible lobi, ete oko abandonner bisote, oko détruire bisote, oko bosa na alliance te, oyo salaki na bakoko na biso, kanisa, alliance yo salaki, l'alliance de paix, l'alliance et miséricorde, et alliance et fidélité, alliance et amour, alliance loba qui ko abandonné bisote, papa ko tika bisote, ko détruire bisote, zambe na nguya pena bikam, tobele liyo, Seigneur Jésus, ne m'abandonne pas. Yahweh ko tika ngai te,
kotika nga te na kati na pasio, kotika te bandoki ba dominer likolo ya vie na ngai, kotika te bato ya mabe bazwa ba décision na place na ngai, kotika te Satan azwa contrôle ya âme na ngai, kotika te Seigneur malédiction et atteindre ngai, kotika te Seigneur mabe moko ekoma na ndako na ngai. Ne m'abandonne pas Éternel mon Dieu, ne m'abandonne pas Jésus-Christ de Nazareth, soutiens-moi oh Éternel mon Dieu, yaka mimonisa makati na ngai, kotika nga te Seigneur Jésus, na zongi epai na yo, na reconnaître yo nde Nzambe, papa na lola na sengi miséricorde na yo, na sengi compassion na yo, pona bana nyonso, pona mobali, pona bandeko, pona famille na biso, pona libota na yo Nzambe, na sengi compassion pe miséricorde, ne mokonzi kotika biso te kati na détresse, yawe yaka okangola, sala biso bolamu. Souviens-toi de ton alliance scellée par le sang. Souviens-toi de ton alliance, Jésus de Nazareth. Kanissa. Merci, les rois des rois. Banakobe, la puissance, il y a le sang de Jésus. Puissance, il y a le sang de Jésus. Et racheter biso. Puissance, il y a le sang de Jésus. Et sanctifier biso. Banako invoquer puissance, il y a le sang de Jésus-Christ. Katina yo, katina bana, katina ndaku. Bible le Bible kozala disperser. Boko kene ko servir d'autres dieux. Boko koma mosika. Senga puissance à le sang de Jésus. Peut-être aussi to kendaki. To koma ki na contrôle ya ba méchant. Oh tangu yo ke ko servir d'autres dieux yo kanisi ba yambi lokola moninga na bango oke ba lukaka yo bandaka la bakangi okomi prisonnier. Tangu mwana bungi nzela batali balobi ete ya bapara na yo basambelaka batindaka biso moto butu na moi to récupérer mwana na ye tokangi ye. Bien aimé, belle la puissance, il y a le sang de l'agneau de Dieu. Belle la puissance, il y a le sang de Jésus. Oh bapara na biso bayebaki nzambe te basalelaki le diable bafukamelaki bikeko biso oyo tokomaki wapi diable azwaki contrôle na biso. Senga puissance à makia na yesu et racheter yo, et racheter corps, âme, esprit na yo, et racheter à bana, et racheter à bandeko, et racheter à mobali na yo. Senga le sang de Jésus est sanctifié corps, âme, esprit na yo. Seigneur, tozala qui na contact avec d'autres dieux. Yo zali les dieux 3 fois saint. To sengi makila na yo, et purifier biso, et laver biso, et sanctifier biso. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, puissance à makila na Yesu, elongola biso na alliance nyonso ya banzambe mosusu, elongola milimo na biso na maboko ya bato mosusu ya milimo mabe. Seigneur Jésus, rachète mon âme, rachète mon corps, rachète mon esprit, rachète mes enfants par la puissance de ton sang. Yahweh, somba libota na ngai na nguya ya makila na yo, somba bandeko na ngai na nguya ya makila na yo, sokola biso Seigneur na puissance ya makila na yo, justifier biso na puissance à makila na yo, sanctifier biso na puissance à makila na yo. Seigneur Jésus, puissance à makila na yo, et pénètre na corps na âme na esprit na biso, et pénètre na mémoire, et pénètre na motem makila na Yesu, et kota kati na biso makila na Yesu, et kota kati na biso. Tozala racheté par le sang de Jésus, justifié par le sang de Jésus, lavé dans le sang de Jésus, purifié dans le sang de Jésus. Et l'okonyoso ya banzambe mosus ezala ki kati na biso ezala ôté par la puissance du sang de Jésus, ezala enlevé par la puissance du sang de Jésus. Senga nzambe a purifié yo. Seigneur Jésus a purifié ndaku na yo libota mobimba na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Lokola biso tozongeli nzambe, lokola biso toza kozonga epai na ye, makila na Yesu e purifié yo, et sokola yo, et sanctifié yo. Continuez kobe la puissance à le sang de Jésus, et kende ko annuler mabe nyonso oyo Satan akoki ko présenter devant le trône de l'Éternel pour na ko réclamer, pour na ko accuser yo. Alobi ete kosala bolamu te, afukamelaki ngai, akomaki moko ya batu na ngai.
Senga le sang de Jésus, le sang de l'agneau de Dieu. Ebanda ko effacer ma benions, o ezo condamné yo, o ezo condamné ban, o ezo condamné mobile, o ezo condamné famille. Le sang de Jésus, ebanda ko annuler, ebanda ko éliminer, ebanda ko effacer ma pacte nyons, ma alliance nyons, na kombo na Yesu Christ Nazareth, puissance à makila na Yesu, ebanda ko effacer alliance nyons avec d'autres dieux, avec les dieux des morts, avec les dieux des cimetières, avec les dieux de ya nzambe ya ba mai, ya ba esprit des eaux, ba nzambe ya mupepe, ba dieu soleil, Bible le dit d'autres dieux, ba nzambe mosusu ba existaka. Milimo mabe existaka, ba démon ba existaka. Bondela nzambe alola Seigneur Jésus puissance à makila na yo et sanctifié corps âme esprit na ngai et sanctifié yaban et sanctifié bandeko na ngai et sanctifié ndaku na ngai et banda ko effacer mabe nyonso oyo na salaki et banda ko longola ba pacte nyonso oyo salamaki ba alliance nyonso avec d'autres dieux, avec les diables, avec les démons, avec les sorciers, avec les magiciens, les marabouts. Seigneur Jésus-Christ, puissance à makila na yo, et pète la biso, et longo la biso, na ma beignos. Rachète ma vie, rachète mon corps, rachète mon âme, rachète mon esprit. Yahweh libota na ngai, et somba ma na makila na yo. Merci Seigneur Jésus. Merci les rois des rois. Bible le bina livre ya Zacharie chapitre 9 verset 11. Zacharie 9 verset 11, la Bible déclare: et pour toi, à cause de ton alliance scellée par le sang, je retirerai tes captifs de la fosse où il n'y a pas d'eau. Parole du Seigneur. Zambalobi, pona yo, à cause de l'alliance, où ezali scellée par le sang, nakokene ko bimisa. Nakokene ko bimisa. À cause na yo, pour être en alliance, ya makila na Yesu, Nzamba kokene ko délivrer. Bao bakangami, bao bazana kati na mabulu, bao basi bakoti si bango na kati ya ba cercueil, Nzamba kokene ko bimisa ba o nyonso bazana mabulu o ezana maite. Bazana monde ya bakufi, na ba prison, na bisika ya mabe, parce que monde wana ba die wana ba prison na kabatu. Bakanga kaba mabota, bakanga ka venir, bakanga kaba étoile. Bondela Nzambe. Yebise Seigneur Jésus, promesse na yo elobi, à cause de toi, à cause de ton alliance, et pour toi, à cause de ton alliance, scellée par le sang, je retirerai tes captifs. Seigneur Jésus, à cause de ton sang, retire, retire. Zambe na à cause ya alliance ya makila na Yesu, bimisa bana na ngai na fosse nyos, bimisa bana na ngai na libulu nyos, bimisa mobali na ngai na libulu nyos, bimisa bandeko na ngai na libulu nyos, bimisa molimo na ngai na libulu nyos. À cause de son alliance scellée par le sang, Zamba lola retire yo, a retirer yo, a retirer yo, na contrôle ya diable, a retirer yo, na contrôle ya ba dieux étrangers, a retirer yo, na monde wana, a retirer yo, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, sengaye. Bible dit, akobosa na alliance na ye asala kite na bakoko na biso. Rappelez-y, à cause de cette alliance scellée par le sang. Alliance wana ezalaki ye na Abraham ezalaki ya maloba. Metangu Yesu akufi ba sele yango ba beti yango caché, ba kangi yango na makila na Yesu. Alobi à cause de cette alliance scellée par le sang, moi l'Éternel, je retirerai tes captifs. À cause il y a le sang de Jésus, Zambe alola, retirez bana na ngai na rébellion, retirez bana na ngai na malédiction, retirez bana na ngai na kufa, retirez bana na ngai na condamnation.
retirer la humiliation. Banda koyebisa Nzambe à cause de cette alliance. Retire mon enfant. Quand il est malade, retirez la prison nyonso. À cause de cette alliance, Seigneur Jésus, retirez mon bali nangai, na force nyonso, na libulu nyonso, na kisi nyonso bakangiye. À cause de cette alliance scellée par le sang, Papa vinangai, esika bakunda yango, bakanga yango, molimo nangai, ba diplôme nangai, mabota nangai, ezala retiré au nom de Jésus-Christ de Nazareth. À cause de cette alliance scellée par le sang, Éternel, retire, retire. Yebisa Nzambe, eloko nini bakanga. Ba mema captivité, ba botola yo droit na yo, ba botola droit ya ban, ba botola yo vie na yo. Lelo rappeler Nzambe alliance na ye. Bible bi Nzambe alola ta osali mabe, Moïse alakisi bango alobi ako abandonner binote, ako détruire binote. Nani akotaki na vie na yo? Nani yaki ko détruire? Nani azwa yo akina ko bwaka na libulu o ezaka na maite? Na séjour de mort. Nani akina ko bwaka yo na prison, nani akanga yo comme captif, nani akanga étoile na yo, nani akanga destin. Yebisa Nzambe, à cause de ton alliance scellée par le sang. Retire-moi, Seigneur. Retire-moi, Seigneur. Zamba bimisa biso na mabulu nyos. Zamba bimisa bana na biso. Abimisa bomo na biso. Abimisa ba destinée na biso. Abimisa venir na biso. Bondela Nzambe, Seigneur, esika bakanga mabota na ngai. À cause de ton alliance scellée par le sang. Éternel, mon Dieu, retire mes enfants. Retire mon sang. Retire Yahweh bakanga ba trompe. Retire yango Jésus. Yahweh bakanga cerveau ya mwana na ngai ezala retiré à cause de l'alliance scellée par le sang. Et si nyonso ba mema maela mwana na ngai ba captiva yango ezala retiré au nom de Jésus. Bakanga mariage ezala retiré au nom de Jésus. Bakanga ba mikanda bakanga ba vie na biso ezala retiré au nom de Jésus. Nini ya yo o ekangami. Rappelez Nzambe. Yebisa Seigneur Jésus, likolo ya makila na yo. Papa, retirez li pamboli na nga na maboko ya mutu nyonso asimba yango. Retirez bénédiction na ngai esika bakangi yango. Bako kanga yo mutu na physique te me bakangi li pamboli na yo. Nyonso yo ozo sala kangami na maboko ya bato. Ozo sala ba effort nyonso o bandoki basi bakangi banzela nyonso. O yo ozo luka. Nzamba yebi ete na sina pambola ye, mais eza quelque part na captivité. Que l'Éternel, notre Dieu, le Dieu de l'Alliance, le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, notre Père Céleste, à cause de ton alliance scellée par le sang, Jésus-Christ de Nazareth, na hôtel satanique nyons, oh ba mema bomo inangai, ba mema ba parti en zoto nangai, ba mema vilangai, ezala retirer maintenant au nom de Jésus. Et si ka ba mema abana nangai, ezala retirer maintenant au nom de Jésus. Et si ka ba mema mobali nangai, ezala retirer maintenant au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus. Merci les rois des rois. Merci les tout-puissants. Amen. Dans verset 12, Bible lobby, Zacharie chapitre 9, verset 12. Retournez à la forteresse, captifs et pleins d'espérance. Aujourd'hui encore, je le déclare, je te rendrai le double. Retournez à la forteresse. Bozonga la forteresse. Bozonga la présence ya Nzambe. Captif et plein d'espérance. Bino batu bo Satana kangaki. Bozonga la présence ya Nzambe. Nzamba lobi ete bozonga. Bino batu bozana elika epai na ye. Bozonga. Aujourd'hui encore, je le déclare. Je te rendrai les doubles. Je te rendrai les doubles. Nzamba kozongi sela yo les doubles. Oh esika ba botola kinyoso ba bwaki en captivité. Nzamba lobi zonga epai na ngai. Yaka epai na ngai. Lelo na déclaré na kozongi sela yo les doubles. Banda ko ebisa Seigneur Jésus. Papa biso to zongi epai na yo. To zongi devant ton hôtel. To zongi na forteresse ya Nzambe. To zongi liboso na yo Seigneur.
tozongi liboso ya trône ya ngolu na yo, tozongi na contrôle na yo. Papa na memi ndako na nga na maboko na yo, na memi misala na nga na maboko na yo, ministère na nga na maboko na yo, corps, âme, esprit na ngai Seigneur, na pesi epai na yo. Bible lobi ete yo déclaré, o déclaré o lobi ete lelo oko rendre biso le double, lelo oko rendre biso le double. Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, tika ete obanda ko rendre moko na moko le double. Ya o bakangaki, ya o ya perdaki, ya o ba yibaki, ya o ba botola, ya o ba priva. Éternel mon Dieu, obanda ko rendre le double au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, le Dieu miséricordieux, le Dieu compatissant, le Dieu juste, le Dieu fidèle. Obanda ko rendre le double au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Zambe mokele alikolo penase. N'eko présenter au Seigneur Jésus, Maman Sophie. Éternel, tu es ma force, tu es mon Dieu. Yahweh yoko sakate. Olobi ete je retirerai au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Et si kanyos, babwaka ki na libulu, ba libulu o ezanga mai, babwaki vinaye, babwaki bana, babwaki misala, à cause de ton alliance scellée par le sang, azala retiré au nom de Jésus. Misala nezala retiré, bana bazala retiré au nom de Jésus, bazala libéré totalement na kombo na Yesu Christ Nazareth. Papa yo lobi, je te rendrai le double. Yahweh ya zongi epai na yo, à reconnaître et c'est toi seul l'Éternel qui est Dieu. A zongi na makolo na yo, pona kobe la yo koluka elongi na yo. Souviens-toi de ton alliance scellée par le sang. Souviens-toi de ton alliance scellée par le sang. Olobi, aujourd'hui, je le déclare, je te rendrai le double. Seigneur, accomplis ta promesse. Lelo Nzambe, o kokisa, o yo laki, na kati na bomoi, na libote ya Mama Sophie, o rendre le double. Ya o ba yibaki, o rendre le double. Ya o ba botolaki, o rendre le double. Ya o ba kangaki, o rendre le double. Ya o ya perdaki, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Papa naeko présenter au bon moyanana. Zambe mokele alikolo penase, tu es le Dieu juste et le Dieu fidèle. Yo lobi était retourné à moi. Seigneur Jésus, esika oto panzanaki, to komaki mosika, to zongi epai na yo, to ekomitika epai na yo, na présenter yo nana. Na kombo na Yesu Christ Nazareth, na présenter libota na ye, na kombo na Yesu Christ Nazareth. Éternel est mon Dieu, mon roi, à cause de ton alliance scellée par le sang. Tika été au retiré vinaye na libulu nyonso eza na maite, au retiré na monde satanique, au retiré na captivité, au retiré corps âme esprit na ye, au retiré avenir na ye, au retiré mariage, au retiré ma bota na ye, na kombo na Yesu Christ Nazareth. Nyonso oyo Satana abotolaki na bomoi na ye, lokola ye azongi epai na yo, aye koluka yo Seigneur Jésus Christ, tika ete lelo au rendre le double au nom de Jésus-Christ de Nazareth, le double au nom de Jésus-Christ de Nazareth, au rendre le double au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Éternel mon Dieu, mon roi, Zambe mokele alikolo penase, et si ka d'autres dieux, Banzambe mosusu, ba priva qui est droit na ye, ba botola qui est bénédiction na ye, ba kanga qui oya ye, Seigneur Jésus-Christ, qui a été aux zongi selaye, le double au nom de Jésus, aux zongi selaye, le double, ya oya zwa kite, le double, ya oya ba priva qui est, le double, ya oya ba kanga, le double, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nana simba libumuna yo au nom de Jésus. Tia loboko na moko na droite, moko na gauche. Na kombo na Yesu Christ Nazareth, que l'Éternel est ton Dieu, le Dieu de la Bible, le Dieu de l'Alliance, le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob. Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, qui dit sa miséricorde na yo likolo na ye. Jésus-Christ, qui dit sa miséricorde na yo nzambe kati na ndaku na ye na libota na yo, na libota na ye. Papa ya ye koluka motote, aye koluka yo, aye ko invoquer yo. Jésus Christ est le Dieu vivant, tika ete na tango, au retiré, au nyoso balongola ki, na gauche na ye, na droite na ye, et sika e kangamaki, et bima, au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth. Lelo,
tozongiseli yo nyonso ezalaki ya yo na kombo na Yesu. Récupère tout ce qui est à toi au nom puissant de Jésus. Nzambe alors l'a déclaré, alors bien était aujourd'hui, je te rendrai le double na kombo na Yesu. Récupérer le double au nom de Jésus. Yali pamboli na yo na kombo na Yesu. Nzamba zongisela yo le double, nzamba pesa yo le double. Reçois double bénédiction na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Yamba yango na gauche, yamba yango na droite, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Que l'Éternel se souvienne de toi. Na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Lolenge Bible lobi ete nzambe alola ako se souvenir na alliance asalaki na Abraham, na Isaac et na Jacob, notre Père. Seigneur Jésus a se souvenir na yo. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, Zambe mokele alikolo pe na se, oya kanisela ki Sarah, akanisela yo. Oya kanisela ki Rachel, akanisela yo. Oya kanisela ki Rachel, akanisela yo. Oya kanisela ki Anne, akanisela yo. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, le Dieu Tout-Puissant, to beleli yo, katina bomoinaye, manifeste-toi et accomplis ta parole dans le nom de Jésus. Amen. Seigneur Jésus, aux Nzambe, Nzambe na nguya pe na bikam, papa na lola na eko présenter au bomo ya Marthe. O Yesu oza Nzambe, olobi ete oyo bakozonga epai na yo na kati na détresse, esika oyo bazalaki dispersé, bakomaki mosika bapanzanaki. Seigneur, soki baluki yo na kati na détresse, yo komi monisam. Jésus-Christ est le Fils de Dieu, o moni Marthe, ayeko luka yo, ayeko belela yo, le Dieu d'amour, le Dieu de paix, olobi ete oko abandonné, oko détruire, le Dieu miséricordieux, à cause de ton alliance scellée par le sang. Tika ete Marthe azala retiré, et sika nyonso azala ki en captivité, et sika nyonso ndaku na ye ninganaki, au nom puissant de Jésus, nyonso ya bango ezala retiré na kombo na Yesu Christ Nazareth, ezala retiré na kombo na Yesu Christ Nazareth. Mobali ni azala retiré, bana bazala retiré, yemoko azala retiré, vina bango ezala retiré, na force nyons, na libulu nyons, na kufa nyons, na malédiction nyons, na condamnation nyons, bazala retiré maintenant au nom puissant de Jésus. Et si nyons bomo ina bango dindi, na libulu oyo eza na bomo ite, eza na vite, eza na maite, Seigneur Jésus azala retiré, abima, na se ya puissance nyonso kilte, puissance malédiction, na kombo na Yesu Christ Nazareth. Papa tika ete yo banda ko rendre le double kati na bomo na ye, le double kati na bana na ye, le double kati na via mobali na ye, au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus, merci mon Dieu mon roi. Papa, accomplis ta parole kati na bomo ya Marthe, pe alibota mobimba na kombo na Yesu. Amen, amen, amen. Éternel, mon Dieu, mon roi, papa na lola na tango na eko bondela, pona bomo ya mama Josiane. Seigneur Jésus, yo zanzambe na nguya pe na bikamu, esika nyonso bapanzanaki, esika nyonso satana ningisaki bango, esika nyonso trouble kotaki, kati na libota, yo lobi ete na kati na détresse, soki baluki yo Seigneur, yo koyoka okoyanula. Seigneur, souviens-toi de ton alliance, souviens-toi Seigneur Jésus, miséricorde na yo, ekita na libota ya mama Josiane, miséricorde na yo, ekita na ban, ekita na papa, ekita na baleki na ye, na kombo na Yesu Christ Nazareth, miséricorde na yo Seigneur, ekita likolo na bango. Seigneur Jésus, yo lobi ete oko détruire te, oko abandonner te, to sengi loboko na yo kati na vi na bango. À cause de ton alliance scellée par le sang, tika ete o retiré ye na libulu nyonso ya kufa, o retiré ye na libulu nyonso ya détresse, o retiré bango na libulu nyonso ya pasi, o retiré bango au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Nyonso ya perdaki, nyonso bayibaki, nyonso babotolaki, nyonso bakangaki, yo lobi ete lelo
akozonga epai na yo lelo akozwa o ezalaki le double. Seigneur Jésus-Christ, à cause de cette parole, ozongisa le double au nom de Jésus. Opesa le double au nom de Jésus. Le bien était aujourd'hui encore, je le déclare, je te rendrai le double. Na kombo na Yesu Christ en Nazareth, reçois le double au nom de Jésus. Double bénédiction, grâce et ensemble, et double na bomo ina yo, faveur et ensemble, et kitakati na yo, que l'Éternel ton Dieu appelle ça le double. Yao bakangaki, yao ba yibaki, yao ba botolaki, yao ba privaki, au nom puissant de Jésus, nyoso yo perdaki, Zambé na lol, à cause de son alliance scellée par le sang, azongi sa yo le double, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Seigneur Jésus, yo Nzambe, na présente yo Elena Maria, Papa Nzambe na nguya pe na bikamu, tika ete o se manifeste, yo lobi ete kati na détresse, tangu bokoza la troublé, esika bokoza la dispersé, soki bozongeli Nzambe, soki bobele liye, akoyoka, Seigneur na tango, Maria ayeko invoke yo, ayeko luka yo, esika ya komi na trouble, esika ya zoleka na kati na détresse, esika ya komi na suka, esika pasi eleki Nzambe, Seigneur Jésus ayeko luka moto te, ayeko luka yo Nzambe mokele ya likolo pe na se, yango wana tango biso tobondeli epai na yo, tosengi miséricorde na yo, tosengi compassion na yo, ekita kati na Maria, ekita na bana nyonso, ekita na bomoi na ye, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, le Dieu de l'alliance, le Dieu d'amour, de paix, Jésus-Christ, souviens-toi de ton alliance scellée par le sang, qu'on détruit ndako na été, qu'on détruit bana na été, qu'on abandonné été, manifeste-toi, au Père des signes et des miracles, au nom puissant de Jésus, et si kanyons, babwaka ki vina na libulu o ezangi mai, babwaka ki bana na libulu o ezangi mai, bakanga bango en captivité, à cause de ton alliance scellée par le sang, azala retiré, à cause de ton alliance scellée par le sang, bon moyabana ezala retiré, na hôtel satanique nyons, ezala retiré, na prison nyons, ezala retiré, na maboko ba méchant, ezala retiré, na hôtel ya Satan, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Seigneur Jésus, ozongi cela est le double. Ozongi cela est le double ya bane o ya perdre, le double ya makambu ya perdre, le double Seigneur Jésus, zongi sa mayele ya ban, zongi sa santé, zongi sa connaissance, zongi sa force, zongi sa énergie, zongi sa nyonso oye bebaki, nyonso ba longolaki, nyonso ba yibaki, et zonga maintenant, yolobi je te rendrai le double. Na kombo na Yesu Christ Nazareth, à cause de cette alliance scellée par le sang, Maria Hélène, que l'Éternel ton Dieu a zongisa yo le double, ya nyonso babotolaki yo, ya nyonso perdaki, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus, merci le Fils de Dieu vivant. Amen. Seigneur Jésus, nazo bonde la pona bomo ya Aisha. Yesu yo ozali Nzambe na nguya, Nzambe na bikamu. Yahweh yo bongwani te, papa yo lobi esika nyonso bokozala disperse na kati na détresse, soki bobeleli ngai na koyoka pe na koyanola bino, na koabandone bino te, na kodétruire bino te, na kose souvenir na alliance na ngai. Jésus-Christ de Nazareth, na tango Aisha ekoluka yo, ayeko invoquer yo, ayeko reconnaître, c'est toi le seul l'Éternel qui est Dieu, ayeko senga secours epai na yo, ayeko senga délivrance epai na yo. Jésus-Christ est l'agneau de Dieu, le Seigneur des Seigneurs. Papa, ko abandonné yete, ko délaissé yete, ko tika te destruction et ko tanabo moinaye. À cause de ton alliance scellée par le sang, bon moinaye, ezala retiré na captivité. Ezala retiré na captivité. Ezala retiré na captivité. Na libulu nyonso bakenda ko kunda identité na ye. Ezala retiré maintenant au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus. Merci le roi des rois.
Merci le Dieu vivant, le Dieu tout-puissant. Tu as été au rendre le double. Il y a au nyo soba priva qui est le double. Il y a au nyo soba botola le double. Il y a au nyo soba perda au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Zambe mokele alikolo penase na présenter au bon moya Judith. Yes ozan zambe. Bible bengyo le Dieu miséricordieux. Ozan zambe na nguya nyons. Papa na beleli yo. Kati na bo moya Judith. Na beleli yo. Kati na bo moya Judith. Esika nyonso ya azali. Esika nyonso molimo neza. Esika nyonso vina yeza. Esika nyonso destin na yezali. À cause de ton alliance scellée par le sang. Seigneur Jésus, ko abandonné yete, ko délaissé yete, ko tika yete. Zambe na bikama, souviens-toi de ton alliance. Souviens-toi, Seigneur Jésus, na sacrifice yo salaki sur la croix de Golgotha à cause de cette alliance scellée par le sang. Judith azala retiré na libulu nyonso, azala retiré na prison nyonso, azala retiré na hôtel nyonso, azala retiré na loge nyonso, azala retiré na sacrifice nyonso, na kombo na Yesu Christo Nazareth. Corps, âme, esprit na ye ebima. Esika nyonso bakanga yango, esika nyonso ba utilizaka yango, esika nyonso bazo contrôler yango, ezala retiré au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Na libulu nyonso oyo eza na maite, na esika nyonso oyo ezangi vie, au nom de Jésus bomoi na ezala retiré na désert, ezala retiré na zamba, ezala retiré na espace, ezala retiré na ba cimetière, ezala retiré na ba loge, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Esika ba mema molimo na ye, ezala na famille ya papa, ezala na famille ya mama, ezala na entourage na ba camarade, na kombo na Yesu Christ de Nazareth, à cause de ton alliance scellée par le sang, Judith azala retiré na libulu nyos, au nom de Jésus. Papa zongi selaye le double, zongi selaye le double. Olobi était aujourd'hui, je te rendrai le double. Seigneur zongi selaye le double. Amona oyo bongi sapona ye, asimba o nyoso ba priva kiye na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus. Merci mon Dieu, mon roi. Merci l'Éternel des armées. Yesu Zali Nzambe. Seigneur, sois béni, sois loué. Na nyonso yo sali, pe okosali la biso, pendant tant o nyonso, mokonzi to pamboli yo. Na tiki bandeko nyonso, ata bao baza na biso na moma oyo te. Kasi ba oyo silaki ko sélectionner, oyo silaki ko beng. Na tiki mama Justine na maboko na yo. Na libota na ye mobimba Seigneur, miséricorde na yo ekita likolo na ye, pe likolo ya bana nyonso. Bolingo na yo Nzambe, et se manifester kati na ye. Esika ya azali a vivre grâce pe faveur na yo. Na kombo na Yesu. Na tiki mama José na maboko na yo. Éternel mon Dieu mon roi. Kanisela ye, kanisela ban, kanisela libota na ye. Seigneur Jésus, à vivre grâce pe faveur na yo au nom de Jésus. Na tiki mama Brigitte na maboko na yo. Zambe mokele alikolo penase kotika yete. Esika ya azali Seigneur. Grâce et faveur yo ki dise libiso na tango. Bango pe ba vivre yango. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Seigneur Jésus, tika ete mabota nyos, bana nyos, peuple na yo nyos, o bazali sensé, o bandimi, koya na présence na yo, yeso zali Nzambe, o ya sonda kaleren le cœur, o ya mona kanyos, na sengi loboko na o ya nguya, ezali kolo ya moko na moko. Merci Seigneur Jésus. Tukobonde la biso nyos, kotika mikolo oyo etikali na maboko ya Nzambe, kotika bisika oyo tokokende na maboko ya Nzambe, banda kobondela, banda koyebisa Seigneur Jésus, totiki mikolo nyonso oyo etikali na maboko na yo, a partir ya lobi semaine prochaine, kino mukolo oyo biso tokokende pe kobima na biso, totiki yango na maboko na yo. Esika oyo tokokende Nzambe, yo précédé biso, totiki yango na maboko na yo.
banda kobondela. Éternel notre Dieu, le Dieu réel, le Dieu vivant, Seigneur Jésus, ngala eko présenter mabota nyonso epai na yo. Yonde Seigneur obenga ki peuple na yo. Yonde Seigneur obongisi ya minene pe abikama pona biso, pona bana na biso. Yangwana Seigneur Jésus-Christ na recommandé milimo nyonso entre tes mains. Yesu yo zanzambe, Bible bengi yo l'alpha et l'omega. À partir ya moment oyo nzambe, tomikabi na maboko na yo, totiki poso toza kobanda, kati na maboko na yo, o conduire biso, na puissance ya molimo santu na yo, oza na biso tango nyonso, na moi na butu Seigneur, tosengi présence na yo kati na biso, o lobela biso, o orienter biso, o enseigner biso, o révéler biso les choses cachées et profondes. Éternel mon Dieu, précède-nous. Papa, esika tozali kokende, biso toyebi te, toyebi nani atonga esika na te, toyebi nini basala esika na te, mais biso tozoya pona koluka yo nzambe ya lola, tosengi yo précéder biso, bisika tokolala, bisika tokovanda, bisika tokolia, Seigneur yo zwa contrôle. Nyonso o ezali ya diable, ezala détruit au nom de Jésus, ezala neutralisé au nom de Jésus. Nyonso ezali ya yote, bandana bandeli kino na kati partout tokoya na bana, na bandeko na biso Seigneur, pendant 3 jours tokoleka nesika wana. Seigneur Jésus ko abandonner bisote, ko délaisser bisote, zana biso présent. Bima na biso, pezonga na biso elongo. Yango na kumisi pe na pambolio, na sengi makila na yo nzambe, efinika biso, efinika mabota na biso, Seigneur Jésus zwa contrôle ya ministère oyo. Tambusa yango na loboko na yanguya. Yonde pasteur, yonde dirigeant, yonde maître, yonde enseignant, Seigneur totiki nyonso na maboko na yo. Yawe na mikabi na maboko na yo. Nazala bobele instrument oyo za ko utiliser pour la gloire de ton nom. Seigneur, épargne ngai na tentation nyos, na danger nyos. Épargne peuple na yo. Au nom de Jésus, protégez moko na moko. Bisika nyos toko kende. Yawe bate la biso contre les malins. Bate la biso na tentation nyos, na piège nyos. To bombam kati na makila na yo. Merci Seigneur Jésus. Merci le Fils de Dieu vivant. Merci l'agneau de Dieu. Merci le Seigneur des Seigneurs. To sceller prière par ton sang précieux. Que to pamboli nzambe maloba na yo ezali oui et amen. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen, amen, amen. Nzambe apambola biso na kombo na Yesu Christ na Nazareth. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Merci beaucoup. Grâce. Amen. Zamba pambo. Amen. Amen.